assistance ya monimo mosantu ayo bako assister service nyonso oyo nalingi kosala na recommandation na yo Seigneur Jésus. Force nyonso oyo ezali contraire nasengi ezala mosika na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus Christ. Nazobenga mama ya mowe na bana e mama moko oyo aza na liputa aye atandeli biso kati na oyo sika, s'il vous plaît, avec beaucoup de respect que j'ai pour les mamans. Tozobenga ma mama baya, ma mama baya batandela biso liputa. Tobengi masi ya ndeko na biso Dani Atiki, totosala service, totofe rompre mariage. Bamama mibale bakoya na bapana komona moko spécialité ndeko oyo alali awa aza cher koleka pane na yo koleka foi même veste na yo nasengi kiti naza na besoin ya liputa mama ni nakosunga biso awa service oyo tosalaka mpo ya kofanda te ma esemeli bazala ya kofuka masimue okapi mode liputa eza te okapi mode nazosenga basali na nzambe nyonso o baye kati na oyo sika okabola mawa na ndeko na biso dadi bikamala oza serviteur servante de dieu okokopusana tosala service po rompre mariage ya dadi na mwasi na ye Gisele e ensuite bopusani tosambela mpona mama na biso oza liboso bato baa liboso bokitati Thank you.
ama qualité et mosali na nzambe oyo pesaki ndingisa ya kosala ya we service ya losambo et pas ya notre soeur oyo azalaki na se na mobeko ya notre frère na nini kabala kolo deza présent kozokata kolo ibala na bango ibala na bango na kati yakona kombo na yesu masiya mariage na bango na kati yakona kombo na yesu masiya yawe asosi na bango na sankuma na kati yango na kombo na yesu masiya Parce que
Seigneur, merci à vous de Sali. Tu vas te voir par ma système. Merci.